Nazali Wabino, pasteur Chabani, Nazali ko Kamba paroisse ya Mont Carmel na Finchley Park na nord à Londres. Tozali wana chaque dimanche à partir à 14h30 ti na 17h. Adresse na biso ezali number 2 Harlow Street, London N5 1ED. Numéro nanga de téléphone 074 389 22 895. Na répété, numéro nanga de téléphone ezali 074 389 22 895. Merci mingi en tout cas na bandeko ndenge bo zali kolanda biso ya solo mingi balobi pasteur Chabani soki akomi na télévision alobaka makambo ya mboka ya te akate il faut na loba makambo ya mboka na ngai parce que même ba prédécesseur na ngai kati na Bible tango mboka na bango ezalaki na mikakatano bakoka kolala te mutu lokola Néhémie, mutu lokola Jérémie, mutu lokola Moïse, bango nyoso. Lokola ngai naza sentinelle, esengeli na kengela, il faut na yeba. Est-ce que situation ya bana na Nzambe ezali ndenge nini? Ezala bisianga na zaliawa, ezala même na mboka na biso pour que ceux qui mopanga eye na koka koyebisa bana Nzambe tala mopanga ezali koya sala keba. Poete Nzambe alobi soki na lobi yango te makila na bango ekozana mutu na ngai. Donc il faut na sala musala Nzambe ndenge sengeli. Lelo tokosolo pona likambo etali liloba na Nzambe. Pourquoi liloba na Nzambe? Parce que liloba na Nzambe ezali Nzambe ye moko. Mukana Nzambe lobi na Jean chapitre 1er na verset liboso que au commencement était la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. La parole est Dieu bande konangai. Soki yo yebi lo bananzambe te e kozala pasi o s'en sortir na mokili oyo. Bien sûr, yo nangai mingi tozaba chrétien. Tondimela Yesu Masia lokola mokonzi pe mobigisi na biso. Mais siko toko tambola ndenge nini ya wana na moi. Soki toyebi lo bananzambe malamu te. Soki lo bananzambe toti yango na place na yango te na vie na biso. Soki lo bananzambe tozo kamata yango ka likolo boye. Te, il faut te bali lo bananzambe. C'est pourquoi aujourd'hui j'ai intitulé mon message la parole de Dieu, tout simplement. La parole de Dieu. Toko kende na mukana na Nzambe mais moya kotanga zalite parce que toza na télévision yo moko yebi. Mais ce qui totali na Matthieu chapitre 22 à partir du verset 23 30 mukana Nzambe pesi biso histoire mo kitoko place wana yango nde Nzambe alingaki ngana yo to solola to partager lo bana Nzambe wana. Bande komoko na tango wana Yesu ba bianga maki ba sadducéen ba sadokai. Ezali parti religieux moko ezalaka na tango wana bango bandimela ka Yesu te. Bandimaka makambo na Yesu te. Surtout eloko la résurrection bango ba bitete. Pona bango liseko ekozala te soki okufi kaka isili. Mokolo wana bakutani na Yesu. Ba bi Yesu. Awa biso tozali kotambwisama na mibeko ya Moïse. Kasi mibeko Moïse wana elobi soki mobali abali mwasi na ye et que mwasi wana mobali wana plutôt akufi mwasi wana ya veuve esengeli leki ya mobali wana azwa ye lokola mwasi na ye abala ye toloba soki ona pe akufi oya misatu pe akubala kaka mwasi wana pona nini pona ko perpétuer progéniture donc pour na kolandisa libota ya famille wana mais na mboka na biso awa mutu moko abalaki mwasi na ye akufi leki na ye azwi mwasi wana leki na ye mususu azwi mwasi wana tango wana akufi bakufi ndenge wana ti jusqu'au 7e siko Yesu motuna yangoyo na résurrection wana bazomeka Yesu babi na résurrection sikoyo mwasi wana akozala mwasi na nani d'autant plus que bango nyoso 7 bazwaki lokola mwasi. Réponse ezali na Matthieu chapitre 22 na verset 29 Yesu alobi vous êtes dans l'erreur parce que vous ne comprenez ni les Écritures ni la puissance de Dieu. Maman na likambo na biso na lelo yango wana
frères et sœurs, vous êtes dans l'erreur. Moi, pasteur Chabani, je suis également dans l'erreur. Pourquoi? Parce que vous et moi, nous ne sommes pas en train de comprendre la parole de Dieu. Et aussi, la puissance de Dieu. Voilà, bisika makambo nyonso ezako utela. Même ceux qui me boka na biso, ezali katina pas si boy. C'est parce que les gens ne comprennent pas la parole de Dieu. C'est parce que les gens ne comprennent pas la puissance de Dieu. C'est impossible un pasteur qu'il soit corrompu par un pouvoir quelconque pour que abanda ko aliéner batu, a abrutir batu, aloba a changer ba verset. Oh voilà, bokonzinyo soyo takana likolo. C'est parce qu'on ne comprend pas la parole de Dieu. Quel bokonzi? Même Saül, bokonzi na ye utaki pa na Nzambe, c'était quel bokonzi? Que nous dit la Bible à propos? Il faut toyeba maloma na Nzambe malamu. Dans Actes des Apôtres, en chapitre 8, Batali Sibiso, ezalaki na mokonzi moko ya mboka na Éthiopie. L'eunuque éthiopien. C'était un ministre chargé à trésorerie. Le batam susu, ministre de la finance ya mboka wana. Na tango wana. Auti Éthiopie, azokende kokumisa Nzambe na Jérusalem. Esprit na Nzambe etindi musali na ye. Diacre Philippe. Akene okutana na ye. Atuna ye motuna. Abi me papa, yo, est-ce que vous comprendre maloba oyo za kotanga? Po tabane kotanga maloba na Nzambe. Yoka réponse à l'obi. Na ko comprendre ngo ndenge nini. Na ko sosola maloba ngo ya Nzambe ndenge nini. Soki balakisi ngai te. Et là, j'ai dit bonjour à mon aîné, le colonel, le pasteur Motoko, avec qui nous avons eu à partager l'Iloban Nzambe Oyo, Père Lingakango Mingi. Vous le savez, dans notre communauté, à Bungisaki et Molongani Naye, Matang ezali toujours na Wili Chikuna, Nazali ko pesa ye mbote mingi bisika azali. Paul Lingaka mingi verse Oyo. Mutuana alobi na koyeba ndenge nini, na kososola ndenge nini maloba oyo ya Nzambe soki balakisi ngai te. Bien aimé, yo na ngai to boy balakisa biso. Actuellement mutu na mutu mandefu na mandefu. Biso nyonso bana 1900, mutu ako bangisa moninga azali te, yo yebi 4 verset nga na yebi 5. Ye kuna yebi 6 nga pe na yebi 3 na ngai te. Maloba na Nzambe il faut to sosola yango. Yesu alobi tozali kati na mabunga poete to sosoli maloba na Nzambe te, pe to sosoli nguya na Nzambe te. Problème na biso nde yango wana bandeko. Maloba na Nzambe. Maloba na Nzambe faut toyeba ete ezali ya mutuya epai na yo pe epai na ngai. Poete na mukanda na 2 Timothée chapitre 3 verset 16. Bazali ko pesa biso ba élément minei. Otokolo ba tamsu rôle ya liloba na Nzambe. Pourquoi loba na Nzambe kati na biso? Ya liboso ezali poete et enseigner biso. Nous devons être enseignés par la parole de Dieu. D'abord, l'enseignement nango et permettre tout ça dans le condiment. Condiment oyo ezali eloko na mutuya ndeko na ngai ya mwasi bya mobali yo ozali ko na ngai. Romains chapitre 10 verset 17 elobi la foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la bouche de l'Éternel. Mais soki tozali ko yoka masapo na place eloba na Nzambe. Soki tozali ko yoka makambo oyo koki ko memela biso kondimate oya biso suka ekozala boni pote balobi ete vaut mieux n'est-ce pas la fin que le commencement d'une chose. Na Galate 3:11 mukana Nzambe lobi le juste vivra par la foi. Kondima soki ba ko enseigner biso lo bana Nzambe te kondima ko tawapi. D'autant plus que kondima wana de eloko na mutu epa na Nzambe. Hébreux 6:11 elobi que tokozala agréable epa na Nzambe te soki tozana kondima te. Ngai na kopesa exemple mine muke mbangu ya kondima. Toujours kati na Bible. Kondima oyo na kanisi kutu yango nde ko bikisa biso. Pote mingi
tiki makambo nyonso tolingi ata kotanga liloba na Nzambe te tolingi koyeba ta bolingo yango ya Nzambe te. Pourquoi? Parce que tokende kuna pasteur wana abikisaka. Un pasteur akoki kobikisa yo te, Nzambe nde abikisaka. Parce que moi si oyo il y a 12 ans il y a perte de sang, mukana Nzambe lobi nini elobi malamu ete azwaki détermination ake po asimba elamba na Yesu. Yesu ayoki nguya moko ebimi kati na ye atuni nani asimbinga. Moi si wana lobi eza ye à l'instant même perte ya sang esili abikisami. Yesu ayebisi ye kondima na yo nde ebikisi yo. Matthieu chapitre 9 verset 22. Bartimée oyo nanga toyebi abande komona te, aveugle, abande kotambola te, mais tango ayoki bazolo bapona Yesu ayoki makelele wana alandi. Yesu atuni ngina sala nini abina ngina mona mukana Nzambe lobi malamu kondima na yo ebikisi yo. Batu oyo place na linga mingi mutu na bango moko na communauté zaki malade ba memi ye likolo ya mbeto bakomi bisika Yesu aza koteya ba porte nyonso kangami ba mati likolo ya tol bakiti tango bakitisi mutu wana na mbeto na basingo bazaki nango. Yesu atali boye abime kondima ya boye kondima ya nani ya batu wana ayebisi mutu wana telema kende ba péché na yo elimbisami lobiko instantané sur place. Pona nini? Pona kondima. Voilà ce qui va enseigner biso loba na Nzambe et kotia kondima kati na biso. Même lobiko tozo kendaka koluka bisika nyonso na moni na internet. Mama moko na France ya pasteur azoka mata elamba azako finika batu soki otali ndeko na ngai mais na ebite soki tokokende kolukela kindoki wapi lisusu. Soki ozana kondima te okobikisa mandenge nini? Romains 1:17 elobi le juste vivra par la foi. Tolo bandenge nini bandeko pour que boyo ke la biso liloba na Nzambe biso tango toza ba jeune kati na musala oyo tango tondimeli Yesu okouta matete ozolanda pasteur na yo na lingwala tango tuna makolo même pona nini pona fufute pona mbongo te pona kotuna ye mituna ya makambo oyo otanga kina kati ya Bible o comprendre te makambo zo changer na zo comprendre te. Pourquoi? Alors que mingi ezaba pasteur o ba sala pe na mboka okomona na suka ya culte bato baza kokende kuta na pasteur po abondela pona bango ba malade po batu na ye mituna na Bible boye jour wana olobaki boye na veye totanga kia boye ndenge. Et ça permettait au pasteur bazala toujours en train de fouiller la Bible koyeba place sur le bidin koyeba verset oyo na expliquer ngo ndenge nini. Mais actuellement ba pasteur ba kipakate et ça kaka soki akomi kaka na église kaka place wana abandi ko fouiller bon na kotia Matthieu chapitre 4 verset 2 bon awa na tia boye. Voilà comment la communauté est en train de se perdre. Pourquoi? Kondimazate, on n'enseigne pas la parole de Dieu. Yami balé. Et l'obami na 2 Timothée chapitre 3 verset 16. Et l'ilobana nzambe et ko sala nini et ko corriger biso. Ba erreur et tondi meke katina biso. Mais parole nzambe ne ko corriger biso. Oyebi ezali pasi mingi mokonso na yoki plusieurs fois d'ailleurs. Au moins basal nzambe qui se permettent de dire oh voilà, et ça m'a comme un discours persuasif était, ils font des démonstrations de la puissance. Non, c'est faux. D'abord, verset 1 Corinthiens chapitre 2, verset 4. Bisika Paul a dit que yebisa batuna Corinthe. Alors bien dit on a que pas na bino, na linga qui na utilisé ba discours persuasif et à sagesse na ngaité Paul. Na linga qui bon comprendre façon ni ngana longwe kati na masumu lelo na komi mosali na nzambe na nguya na nzambe. C'est ça l'essence. Mais ça fait à peu près 10 ans ou 15 ans batu mingi malheureusement de prédicateurs comme moi bazali même na tango te ya kotanga place wana to yo mondimi otanga nanu yango oyoka makambo nini Bible lobi. Non non non. Et sa parole te raison pour laquelle okomona mtu akomi kati na lingomba te ya kasima na nzambe aza kote ya te
masapo na ba témoignage à lokuta allez si manango abandi ko kwesa bato ko tindika bato. Nous arriverons à cela. Ce qui nous a permettre tokola kisabino à la lumière de la Bible que ko kwesa wana soit et ça ignorance ba fanatique ya pasteur baza ko sala ngo pona ko sepelisa ye ba mususu bakanisi que soki ya kwei nde kindumba na ye bato bakobosa na yango non surtout basi eza yango te na Bible to monite bisika bazo kwesa bato. Et d'ailleurs, kabino, bobika kapete, bo chanja kapete. Alors, là, il faut qu'il y ait malamu, liloba nzambe, ezali koloba nini sur chacun de tous les points. Oyo, et qu'on vous permettre de yomona nzambe, otambola katira boyenge bena wana sena moy. Et qu'on corriger biso ba erreur ebele, soit ignorance la biso moko, faiblesse na biso moko tolingi kotanga maloba na nzambe te tolingi koyoka maloba na nzambe te tolingi kozala lokola ba chrétien berete tokende to vérifier maloba na nzambe lobi nini lelo bateyaki biso boye na zwaki ba verset na zonga na ndako na tanga verset yango lobi nini eloko te naza pasteur mais soki tuni ba camarade ya ngai to benganaka to solaka makambo ya nzambe to tunaka mituna naza pina ba camarade bele ba pasteur ope ba telemingwi tuna bango bakoyebisa yo tosolaka mingi mais yo jamais obenga mutu pour que otuna ye verset wana elobi nini na comprendre verset oyo te yebisanga place wana nzambe alinga aloba nini jamais eza kaka makambo ya football makambo ya musique makambo ya bilamba makambo soki nini non tozokende wapi bandeko nga nakanisi soki communauté na biso toza na ba véritable pasteur oyo baza kobanga nzambe ba véritable pasteur baza ko tambusama na mulimo na nzambe et non bato bazoluka succès lokumu bamona bango orgueil non ba oyo bakoki ko teya yo pe otiki kindumba ba teyi yo otiki moibi ba teyi yo otiki masumu ba pasteur andengo na so tozana bango na communauté pe bandimi oyo bakoki ko tika yo pasteur alokuta oloba merci na comprendre eza musala na ngai te na tiki yango na zongeli na ngai maçonnerie. Soki tozana bandimi ya ndenge wana na bitumba te na makofi te na kofinga te mais sur base ya parole ya nzambe nakanisi communauté na kokende liboso ya mibale donc na bande koloba ezali ko corriger biso loba na nzambe e ko corriger biso masumu mabele ki mingi kozanga koyeba eleki mingi okomona bato mususu baza koloba oh yaka na église na biso soki oye na église okopambolama libala na yo oh tout ça okobota okobika yebisaka pe batu malamu ke Yesu yebisa Pierre na ba collègue na ye alobi soki mutu aye epai na ngai pona liloba na nzambe pona ngai Yesu nyonso aperdaki akozwa yango au centuple d'ailleurs et puis na suka okota na lola kasi verset za na se wana elobi nini na mikakatano pe lisusu na minyoko pe parce que tango koye epai na nzambe mais makambo mingi eko changer kindumba na yo yango ebande kolesa yo kindumba na yo yango ebande kotangisela yo bani mais bateli loba na nzambe otiki makambo wana oko vivre pendant un moment na saving ozaki nango okoteka biloko ozaki nango e na suka sikoyo ozaneni okobanda kokelela okomona pasi mais tokote tokoyebisa yo ke c'est lui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. C'est ça le problème. Mais comment mutu azotanga o bayebise Yesu alobaki nini bokozwa biloko nyonso bokozwa aweza mapamboli eutaka wapi. Je salue mon collègue Mwila lobi na yokaki alobi ba pasteur tokende kosala misala mapamboli eutaka na mutu azali kosala nzambe alobi okosala boye na mutoki na yo nde okolia mapamboli eutaka na prière te prière ezali kosalisa biso kotia biso na nzela pour que musala wana osalaka ezala malamu bapesa promotion nzambe apesa makasi osala musala oleisa bana na yo mais prière ezate ke prière ande kopesa te c'est faux. Donc correction et ko permettre biso tozonga na nzela ba makambo za mingi bakosi bana nzambe mingi na yoki ndeko muso lobi o roi David azalaki na milimu mabe ba délivra qui mais c'est faux. Molimo a régé. Mais ça c'est quoi mes frères et sœurs? Oh Joseph azalaki na milimu mabe. La Bible n'a jamais dit ça. Joseph ko moi si Potiphar a yé penza pour que
basangisa nzoto aboyi na motema moko. Donc ba hérésie ekoti mingi kati na musala oyo. Moi je pense que nous devons retourner à la parole. Je pense que nous devons comprendre la parole. Yesu lobi, vous êtes dans l'erreur parce que vous ne comprenez pas la parole de Dieu. Et le quoi ça vous allez vous convaincre. Parole en Nzambe za vous convaincre yona ngai. Pour comprendre que il y a solo ndenge Salomon alobaki, tout est vanité. Non seulement païen bazali ko wela biloko mokili ko bomba na pona biloko mokili na biso bana Nzambe. Na biso basali na Nzambe. Et le quoi c'est inadmissible. Mais ce qui vous allez capter la commune en Zambie, vous allez comprendre le ban en Zambie. Na kanisi, vous allez comprendre que nous c'est vanité. Bakunda kamutuna biloko na été. Nous c'est tikalaka. Er mongo kutu na bana bako bénéficier na ngote. Mingi basali na bakoti na même na kati ya bandako ya ba loge tout ça pour le lukambongo parce qu'il faut attirer la bana na ye. Tam su bana wana bako bénéficier na ngote. Et pour convaincre que justement les Nzambe donc que Yesu azali ko kala mingi te. Même ceux qui okozala wana te tango Yesu akoya, mais ceux qui okufi kufa kati na boyenge bene. Église nini o lelo tozali côté ya repentance, ezaka susu te. Église nini o lelo tozali côté ya masumu, ezaka susu te. Ba pasteur nyonso ba bien, oh matin masumu, condamnation, condamnation. Mais c'est à cause du péché, même un seul péché, que yo kota na lo la terre. Aucune kozanga éternité na yo pour na ko sepel sabato. Non. Il faudrait ba église toté à masumu, ba façon multiples façons au satana azali ko utiliser pour na ko kwesa biso. Pour masumu to yebika kindumba, ko boma, ko mela, ko fumer. Mais masumu eza modèle nyonso. Les lois ba pasteur to komi ba orgueilleux. Les lois ba pasteur to kamati Nzambe to tie pembeni. Ba to komi ko adorer biso. Nyoso neza masumu. Yo muto zoloba, on a kokende na église wana, mais ata soki pasteur azamabe etali ngaite etali na Nzambe. Ozo sala masumu. Je suis prêt à te démontrer cela nakati na mukanda Nzambe. Mukanda na Nzambe non seulement eko enseigner biso, eko corriger biso, et vous convaincre biso to ba ete liwa ezali to ba ete Yesu azali koya to ba ete tokenaka na église pour balongola biso milimu mabete mais tokenaka pour que tozala enseigner pour que to ba lobana Nzambe to ba ko se prendre en charge mais aussi et ko instruire biso to kozala en mesure ya ko prendre ba décision o esengeli ko ba ete 1800 personnes bako kende côté moko mais so nga la moni ke nzela on eza malamu te na ko kende nzela on na Nzambe mukanda na Nzambe talisi biso une seule personne na monde mobimba oyo une seule maison yanani ya Noa ebikisami batu nyonso kati na moki bakufi exemple on eza côté ayo te mukanda na Nzambe talisi biso plus de 600 000 personnes bauti Égypte bana Israël kaka mibale Josué na Caleb nde bakoti na mboka na elaka exemple wana etalisi eloko moko te yo mutu oyo oza instruire na makambo na Nzambe otanga Bible te olingaka kutu bayebisa yo te tango mutu alinga ayebisa yo verset yo lingi opesa ye verset na yo pour que olakisa ye ke oyebi koleka ye mais okotikala okokota na moto ndeko donc tobande kolobela o etali liloba na Nzambe touti kopesa les 4 éléments oyo etalisi biso ndenge nini liloba na Nzambe ezali ya motuya kati na vie na biso donc esengeli vraiment et enseigner biso tondima tozala enseigner po ete Yesu alobi tozali kati na mabunga po ete tozali kososola tozali comprendre te liloba na Nzambe lelo mo tolobela makambo ya puissance ya Nzambe ezali te mais tolobi nanu oyo etali liloba na Nzambe tolobi mingi liloba na Nzambe de ko corriger ba faute na biso biso tozali un mingi oyo baza koteya biso bazali ko kotisa makambo oyo eza peza na nzela te na mitu na biso biso moko pe totangaka Bible te pour que tososola toyeba eske likambo oyo eza penza ndenge Nzambe alobi to alingi soki totana mukanda na Nzambe tokoya komona ete Nzambe ye moko aza koloba ete soki olingi ngai oyeko ngai nakoya kofanda kati na yo liloba na ngai ekofanda kati na yo ngai na Nzambe oyo aza tata na ngai ngai Yesu
tokoya kofanda kati na yo ndeko na ngai soki mokonzi aye kofanda na ndako na yo nayebi te eloko nini lisusu yo okoluka. Cela veut dire que Yesu mutu akobanda siko kosala makambo. Yesu mutu akobanda siko kodiriger yo. Wana ezali na Jean chapitre 14 verset 23. Jésus lui répondit, si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole et mon Père l'aimera. Nous viendrons à lui et nous ferons notre demeure en lui. Donc esengeli lobana nzambe oyoka yango o comprendre yango efanda kati na yo pour que nzambe na Yesu baya kufanda kati na yo na kanisi bango ni ba banda usala musala. Daniel na libulu ya bakosi, c'est parce qu'il était avec Dieu. C'est parce que l'Esprit de Dieu était avec lui. Yangwana bakosi balia qui était. Jean chapitre 15 verset 7 elobi, si vous gardez ma parole, demandez ce que vous voudrez et moi Dieu je vais vous donner. Cela veut dire que nyoso ezali na liloba na Nzambe yo oyo ozali koluka mapamboli pasteur bondela pona finance na ngai pasteur bondela pona pambolama garder liloba na Nzambe oko garder yango tango nini tango oluki yango tango oyoki ndenge bazoloba tango yo moko ozali koluka yango kati na mukana na Nzambe na Bible ko comprendre maloba na Nzambe ko sosola yango ofandisi yango sikoyo obandi ko salela yango wana Nzambe alobi nyoso yo kosenga akopesa pe na yo. Mais ça te que soki na bengi pasteur Chabani abondeli pona ngai na kozwa te ma pamboli ndeko na ngai Nzambe ne apesaka pasteur apesaka te na okina kopesa témoignage moko très important. Tata na biso tata nga molimo Aidina Bala Alexandre fondateur ya fait par contre Nzambe malamu atika ki mokili oyo na 1997 suite ya maladie azalaki nango akufi wapi na hôpital na Afrique du Sud. Mais tata wana asalaki ba miracle Nzambe asalaki ba miracle belé kati na ye parcours na nyonso ba miracle banda abandaki musala. Mais le jour qu'il était mort, il nous a été dit, parce que moi je n'étais pas là, c'est le témoignage que tout le monde, plusieurs connaissent. Na hôpital wana akati motema et belé ba maladie instantanément babiki. Instantanément pour dire assurément c'était un homme de Dieu. Ndenge tango Yesu asekui na malita bibembeza ko bima batu batamboli bakete na ba ville batu bakengela ki place wana babi assurément c'était un homme de Dieu. Pour que baye ba uzamu musali na Nzambe eza yo miku misate eza oboma batute eza olo baba su baza soki ba jaloute non boyenge bene kouta na musala Nzambe na liloba na Nzambe ekoyebana ozalaki musala na Nzambe na kwebisa yo que nyoso toza koluka mais toke na liloba na Nzambe parce que Bible robini cherchez premièrement le royaume des cieux et autre chose vous sera donné par surcroît. Et koya na sima musala yo na ngai musala na Nzambe musala ya yo na ngai bana Nzambe Yesu alobi bokende bote ya sango malamu na bokonzi na likolo musala biso nde yango wana ba miracle ekoya sima eza matabisi ba délivrance ekoya nango mais côté liloba na Nzambe la bonne nouvelle c'est quoi? C'est dire aux gens botika masumu, c'est dire aux gens Yesu azakoya, c'est dire aux gens préparez-vous. Ce n'est pas on a kobiki sayo na ko délivrer nani a délivré Yesu muta délivrer to tiko mona IBC batu na bini moko na bango kondima na yo biki siyo kondima na yo sauver yo. Mais lo bana Nzambe ya solo toza suko zo yango te biso moko tozali suko tanga yango te kaka na ebite soki ba miracle. Alors alors oui alors oui bonsoir bonsoir pasteur. Bonsoir papa. Na uti kolanda mateya na yo papa na pesio merci mingi vraiment na manso zo sala. Merci. Otozo mona bande kuna biso basali ya Nzambe oyo bazo sala pona lelo yo bazolanda lelo ba ya Nzambe te. Yango na lingo vraiment okoka kolongola biso voile wana oyo bande kuna biso basali ya Nzambe bazoba mabiso na mito. Bazotika bunzambe bazolanda siko ndenge mokile.
mingi kokwisa bato ndenge uti koteya kolanda bapasteur bakomi lokola banzambe na biso. Donc nzambe apesa yo vraiment le komo longonya penza yeza de pai na yo. Merci. Donc continuer na kati ya mosala na yo vraiment nde ukunda sete penza makasi po bandeko na biso balamuka na kati ya baponge. Merci mingi papa nangai nzambe pe apambola yo. Jean 1 Jean chapitre 5 verset 3 lobi l'amour de Dieu consiste à garder ses commandements. Cela veut dire que ceux qui ont lingi penza nzambe, ceux qui ont mwana nzambe, eza koyemba te Yesu enalinga kayo, Yesu te garder maloba na nzambe kati na yo salela yango. Wana nzambe komona ete ya solo penza olingi. Na pesa ka toujours exemple na bandeko to solaka. Mingi ya mutuka. Na lobi tango yo ozali ko sala ozali ko tambwisa mutuka. Mais eza na loi o il faut oyeba. Na loi o il faut olanda. Place balobi 40 à l'heure. Oko dépasser te. Oui, tozui yo obengi wapi? Comment on nani papa to mama? Papa Pasteur Sabani mama Victoria Dimanja. Merci. Papa Pambola bino mingi. Nabandika kaka nazolanda bino ate kolanda papa Rice ko nazolanda yo vraiment nzamba pambola bino mingi. Oyo chaîne eza ko éveiller conscience ya bana nzambe bazwa position na bango. Okota na relation na nzambe na bango. Ebi soko ke na Woodgreen awa na côté na biso na North papa. Okuta bato mo bazokabula ba leaflet ba marabout yaka okozwa guérison okozwa bonheur prospérité. C'est la même chose toza komona oyo boza ko dénoncer na l'église na biso ba congolais donc eza penza esengo mingi kolanda mateya oyo eza komema bana nzambe na okota na relation na nzambe ya kolanda ba miracle bato wana baza ba vendeur ya miracle ba diseur de bonne aventure nzambe penza pambola bino toza kolanda bino toza ko soutenir bino mingi nzambe apambola bino merci. Merci mingi mama Victoria nzambe apambola pe yo. Na bane koloba soki ozotambwisa mutuka okolanda loi 40 à l'heure okolekisa te ozana priorité te tellement donc mibeko ezali mais soki olobi na kolanda yango te bisika 40 à l'heure otie 100 ozana priorité te oleki mais nayebi te suka na yo kozala nini soit prison soit lilita okokufa parce que tant okokende kotia 100 à l'heure oui tozwi yo obengi wapi komo na nani. Bonsoir papa Chabani. Bonsoir papa Pascal. Merci mingi nazo landa yo papa Chabani. Kaka ndenge mama Dimanja uti koloba wana. Église ya lelo nde sali mawatro. Le biso to kolaka tozaka bana tango tozoki na église ba yebisaka biso makambo ba guérison na église te. Tozoki yeko ya liloba. Ndenge ozoloba. Mais oyo église ekomi ke lokwa kaka bato nyonso bazali kolakisa maboko na nzela yaka wa okokoma boye yango ekoma osalama na église yango nazobake na biso na Angleterre awa soki moto aprofite na Venise te seke baloka ye po oyo ezoleka na Venise ezali eloko moko nzambe apesi biso na Angleterre tozala bato ya liboso lokola apesi biso mpe bacombattant tozalaka bato ya liboso don nzambe okangola parti ya mboka oyo. Merci. Merci mingi papa. Matthieu chapitre 7 verset 21 à 23. Claire et net Yesu alobi mingi bako benga kombo na ngai Yesu. Nakoloba. Oui allô tozwi yo. Allô pasteur. Oui bonjour. Maman. Ezanga Marie Poto en tout cas nazo sepela. Nazo landa mateya oyo na sepe nango mingi. Et surtout mingi biso bana nzambe foto ebake l'air Jésus Christ asopaki makilane pona biso apesa ki biso nyoso pawa wana ezaka kateke pasteur na pawa wana apesa ki biso nde totambwa na kobanga nzambe tango totambwa na kobanga nzambe toko déplacer bangomba ezamba wa mingi o tozomonaka ba témoignage na ba télévision po Yesu asalaka ba miracle belé abikisi pe alobi te koyebisa mutu te mais tellement esengo ndenge Yesu abikisi yo moko bandi kopanza sango vraiment nzambe apambola yo apambola toko soutenir émission oyo. Merci mingi mama yo moko lobi boko soutenir émission oyo nakanisi mama na ngai Marceline Bisika Zali ayoki bana nzambe balobi mama bako soutenir émission oyo bon soutenir yango penza po soki soutien ezate moyen to le kaka ekozala te. Merci mingi mama. Na bane koloba. Oui alors?
na bande oloba yesu olobi natikala koyeba bino te mais kasi lokola yo otanga Bible te s'il vous plaît mais kana nokotanga place yango nulle part yesu olobi makambo ya ko prêcher mais kaka biloko oyo bino boza kowela wana nini na prophétisaki na kombo na yo yesu na chassaki ba démon ebele na kombo na yo na salaki ba miracle ebele na kombo na yo yesu olobi longwa kuna na tikala koyeba bino te bino ba pasteur ya masumu place moko te balobi o yesu to prêchaki liloba na nzambe penza ndenge esengeli na bana na yo eza te bato baza kokima ko prêcher mpona nini parce que soki ba prêcher vérité moyen bakoma lisusu ba président ba mopao ba chef d'entreprise ekozala te église ya solo ezali bisika mosali na nzambe aza koteya liloba na nzambe aza kobondela mpona bato na nzambe mana na nzambe aza koconseiller bato aza kopréparer bamessage bacampagne d'évangélisation baséminaire biblique mpo makambo oyo ya nzambe ekota bato na mitu mpe na mitema bato batika masumu mon frère ma sœur soki lisumu ezalaka te mbele kufa ezalaka te soki lisumu ezalaka te mbele yesu kutu ayaka te soki lisumu ezalaka te mbele toza lokola ba ange lelo oyo donc pourquoi siko bato bakamati lisumu bati yango pembeni ekomi kaka délivrance lokuta et puis délivrance yango qui délivre qui et de quoi et comment parce que ezokamwisa mokili actuellement na mawa oui alors oui bonsoir papa bonsoir en tout cas bozokangola biso papa amen pasola pena liloba ba vérité oyo nana yoka te papa eza na intérêt na yo te mais intérêt pour la biso te obika amen ndumba ko changer muyibi ako changer ozoko flatter biso te ya papa na pamboli yo nzamba pambola Venice TV ba pasteur onyo so bozoleka ambala na ngali boso na benga mena landa ka Venice TV merci bolanda maloba mususu te bote ya biso po to kangolama kongwe bonga pe merci mingi papa nazo kamwa na fani na ndako nazo landa na bime oyo tokomi na tango nini oyo oh non koko na yo azalaki soki ndumba yango nde ezotinda yo ozala lelo boye oh soki mwana kasi ya tata na bino mais ça c'est grave oui alors tozwi yo motoza na téléphone Allô, bonsoir papa. Bonsoir maman. Nanga félicité yo na maté oté yo na pokoza penza. Allô? Oui, nazolanda loba. Papa nanga félicité na maté oté lelo komoté maté oté maté kitoko komato sepeli nango de loa. Merci. Na peso ka ba félicitations. Nzambe apambola yo mama, yo zala na Bible na yo, zala na Bible na yo mama. Soki osolola lingala, zala na Bible na lingala. Tinda mbongo na kisasa batindela yo Bible. Nga naza na Bible ya anglais, naza na Bible ya français, naza na Bible ya lingala, naza na Bible ya swahili, naza na ba Bible nyonso wana, nazotala awe elobi nini, version wana elobi ndenge nini. Soki okumi na chambre nanga komona Bible, okomi na voiture nanga Bible ezali, na salon nanga ba Bible ezali, pour que tososola maloba na Nzambe, Nzambe alobi nini pona biso. Mais tango yozo sosola maloba na Nzambe te, ozana kati na erreur, Yesu mtu alobi, oui to yambio mtu ozana call. Allô? Yeah? Allô? Oui. Oui, papa Shabani. Oui, papa. Pastor Shabani, ni mie Joseph Kandolo, nafurahi sana na Mateo huko nasema. Asante sana ndugu. Siku mingi sikupate mzee wangu, sasa tunalamuka. Asante. Mungu akubariki sana na sepeli ya tro donc zote na ndenge ya mukete. Merci Nzambe pe pambola yo papa, yo zala toujours na Bible na yo pembeni. Oke bisika nyoso zala na Bible na yo, oke na hôpital, oza na salle d'attente, ozotanga Bible na yo. Oke soki na côte bayambi na nute, ozotanga Bible na yo. Ofani na voiture oke kozwa bana babimi na nute, ozotanga Bible na yo. Peta mozui téléphone, tunaka makambo na Nzambe tokoyebisa awa na kisasa ezalaki okolala te telefone tango wana ezalaki te mais ozoyamba batu kaka makambo na Nzambe donc soki oza préparé te na yo ki pasteur na yo kokima
mais awa ba téléphone ezali jamais na yoka muto bengi ngai usiko makambo wana ndenge nini place wana natanga kiboy rien ça ne va pas na bande ko makambo ya délivrance poete bakosi biso mingi na délivrance azela muke ezali na verset 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 soki oye epai na Yesu makambo nyonso ya kala eleki sikoyo nyonso ekomi ya sika ata obomaki mutu ata koko ya koko na yo azalaki soki ndumba soki nini etali yo lisusu te et puis badelivraka nani mutu aza na problème te okende kodélivrer na nini bozobenga bato nyonso boya na convention to délivrer bino mais ça c'est du faux ça. Oui, next call tozali koyoka yo. Alors, Pasteur Chambani, bonsoir. Bonsoir, Papa Nangaï. Va mettre Baïna très fort judoka international. Ah, merci, Papa Baïna. Ça vraiment merci, Nzamba Pambola Mingi. Naïb Saragara Batouke, Balandara toujours Venise. Pour aller chaîne Oyo, tout ça rotéa, tout ça rosunga peuple congolais. Tout ça Batou Oyo, tout ça le rôle à Bananzambe, Batindi Bisopoto, éveillé peuple congolais. Merci. Henri Maté a terri le lotayo le susu, tala passé Jérémy, tala passé Mouila, tala Marceline Mido, tala Soumeke Baina Moussala, tout ça la carte communauté. Vraiment on sait na bandeko nyonso, balandaka vraiment Venise TV, tu es pour l'ambongo, tu es pour le réveiller peuple congolais ba fongwama. Pour ba kosa mingi ba toka mingi na katamboka oyo. Entra na suki na ngana to kumbenga na kambala sima. Merci beaucoup. Boza kotala na se écran ezali adresse église de Bisika chaque dimanche toza ko sangana pas pour autre chose, pour la parole de Dieu. Pas pour autre chose. Lilo bananzambe ko bonde lanzambe. Oui alors. Alors papa Pasteur Sabani. Oui papa. Bonsoir papa. Bonsoir. Nga papa Jean-Pierre ma musulman mais na sepeli ya trop benda le l'ensemble là gagnant ça on va monsieur le musulman o chrétien boye bon tolanda yo soka makambo nzambe to motoka yo moko nde motema no esala merci sali bien benda po na mona ba passer les belé bon tant ba kombo ezate alors ko sala pesa ngambo na sambela yo na bonzambe asambela nzambe pesa ko pa wa na yo pisa nzambe nini eza lokuta papa na ngai Yesu ye moko lobi na pesi pamba donc bo pesa pamba biso tozana pona ko senga mbongo te kati na lingomba esengeli comité moko ezala ba diacre wana bazala batu oyo bakozala intimider na pasteur te bango nde bakotala makambo ya mbongo kati na lingomba ko futa sale ko somba instrument boye bien sûr ngai pasteur bakotala la pe ngai parce que mukana nzambe lobi na kolia kaka na musala oyo soki nazala musala mususu te nakende wapi ndeko na ngai mais ekozala entreprise privée na ngai te église ezalaka na comité oyo ezali kotala makambo ya mbongo pe bana na nzambe il faut bayeba bambongo baza kopesa eza kosala nini soki tolobi o pas de syndicat ça c'est du faux esengeli batu oyo baza kobimisa misolo na bango bayeba ezali kosala nini ezali na ndambo oyo bapesaki pa pasteur na biso oui pasteur na biso kotambola makolo kati na poto awa te il faut aza na mutuka malamu. Voilà, tant eza te na si kutu mateya te nakanisi soki nzambe ako permettre soki bopesi quelque chose tokoleka pour na poto koka kolimbola deuxième partie la puissance de Dieu. Po mingi tozomona bazoya na bacercueil na église bamususu bazofunika soki nini bazolata soki biloko nini nyonso neza puissance na nzambe te kokweyisa batu ce n'est pas ça la puissance de Dieu. Baba délivrance à lokuta ce n'est pas ça la puissance de Dieu. Soki nzambe a permettre tokoleka lisusu pour que toya avec un enseignement vraiment sur la puissance de Dieu. Donc ezalaki wabino pasteur Chabani bisika tosambelaka yango ezali na écran soki ozana posa ya numéro na ngai ezali 074 389 22 895 na répété 074 389 22 895 tozali chaque dimanche na 14h30 na Frenchbury Park eza mosika mingi te na station en tout cas tozali su kopesa merci mingi na bino nyonso bolandaki biso mama Marceline Congo Bololo akozala na bino jeudi prochain si cela est possible soki te boko yeba toujours yango en tout cas nzambe apambola penza bino mingi mutu na mutu azala na bible na maboko kotanga yango butu lokola moi po ete
yango nde nzambe moko afandi kati na bisika oyo pona ba succès na yo nyoso. Josué chapitre 1er verset 8 tanga yango butu lokola moi pour que ozwa succès na makambo na yo. Merci, nzambe apambola yo.